Zwa ye pena wana bien. Talaka kamera yo, tala kamera. Tala kamera boye. Okina ye wana te, bamona. Olobi tata baloko eza te tanda ya vita na minute oyo. Olobi nini? Ezalaki nga te, ezalaki bacamarade bakotaki awa. Bafimaka ye, bafimaka ye. Tala ndenge wana, mwasi moke. Oui papa, mekala koyebisa nani namoni yo bakangi yo ya likambo. Adila Nzala akangi yo papa, ye azosala mosala, ye aza partout. Papa, nalobi oyo eza église, namoni osimba power boye. Basimbisi yo mpona? Naotuna yo, basimbisi yo mpona? Bayibaki yango awa na église awa, bayibaki yango ndeni? Ah, sikoyo yo nde basimbisi yo na touche. Papa, azala Nzali akangi yo, ye azosala mosala kitoko. Papa, yo olobi nini mpona nalobi yo osala mosala nini? Papa, osala mosala, osala coup de main nini? Bongo papa, yo bangi te église mpena boye, place baosambela mpena? Bakota na butu, sikoyo bakangi yo ndeni na yango, bakangi ndeni bokoki te bango. Ngai na boye continuité ayokanga na kapela. Papa, sikoyo libala eza nini? Sikoyo libala eza nini? Ok, c'est bon. Allez, voilà le bon. Musa loba. Nana loba. Papa Mbote, mekala koyebisa balanda na yo, awa toza awa, toza wapi? Awa tozali na kati ya église Consolation. Église Consolation. Na Kauka. Na Kauka, avenue Numéro 25. Tolalaki awa, tozalaki deux frères. Tolali, frère moko, nga nalalaki 22h30, naprier ti 0h. Frère moko ayaki 0h, aprier, alali 0h. Tolali, frère moko Wilson alamuki 3h, alamuki 3h, abandi koremplir bacours biblique oyo tozwaka. Alamuki, aki asubi, alali. Ngai nalamuki 4h, nazalaki na se ya komi, ya se ya mbeku, nafinika drap, miso ekongami, na veillé. Nalongoli drap naye, natali biloko ezalaki. Ntango tolamuki na 6h, natala boye, lipapa na ngo eza te. Namoni power eza te. Ayibi kaka power, eloko ya cher ya 2500 $, ake nango, atika bamicro. Mais alobi ke eza ye te, bamaster na ye. Eza ye, aza victime yango, aza moyibi, aza moyibi. Ndenge aza boye, Nzambe asali. Ye abangi te, aye na l'église na bino. Aye, ayibi, aza moyibi depuis kala. Nzambe mpe amonisi yango. Aza tu ya liboso tokobimisa batelefone, bapièces lokuta. Aza moyibi, ayibaka depuis kala, ayebi awa, ayebi awa. Eloko na ndenge aloba mwana. Obakisi mpona moyibi oyo. Eza mbala liboso te baya koyiba biso oyo, mbala so 5e fois yango bayaka koyiba. Heureusement, félicitation ya bakonzi ya biso ya auditorat, asali adina Nzala, asali mosala na ye comme il faut. Kompo eyebaki te a eza terrain na ye, nde akangi ye ti aye kobenga biso, tokoki korécupérer ampli eza ya valeur ya 2500 $. Yango ye ana azwa yango, me mbala nsima soki ameki eta ye moko azwa makambo ya ndenge akoma. Semaine passée bauti oyiba biso bamapapa, bacantine na kati ya lopango. Ezaka moyibi oyo nde ayibaki biso yango. Bamiyibi bazowuta nani ndako baoya. Tala boye, yeyo yeyo, tala boye, tala kote modele aza boye. Akolakisa mpesa yibaki. Tobeta ye.